Mpe na ndenge akitaki kati na nzoto na ngai, na bapota na maboko, na bapota mpe na makolo, na ekoti ya zube na, na motu na ye, abandaki kolela makasi, pasi elekaki, azomona bato bazo reconnaitre souffrance oyo alekaki te, mais biso bato tozomona yango te, tozokangama kaka na mokili. Oyo azalaki na trone wana ya, na ezokita na kati na gloire wana ezalaki papa Elie Nzenza. Na likolo namonaki mokonzi mosusu te, ezalaki kaka Jesus Christ. Papa Elie Nzenza azalaki na trone na ba angelu na ba service na ye ekiti na mabele pe alobi je suis Emmanuel parmi vous. Emmanuel parmi nous. Oyo azali ye moko lipa na bomoi oyo tozo negliger, oyo azolukela biso bolamu. Il faut toyamba ye, toyoka ye. Ye nde Jesus Christ na mabele oyo bato bazali kodute po bazomona ye na kinzoto. Elakisi ke bazozongela mokili, bazali lisusu na Nzambe te, pe bayebi Nzambe oyo bazosambela te. Il faut toyamba papa Elie Nzenza lokola tango ezali moke. Kwetu. Bina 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 bina. Ah. Na ndenge pe na ndenge ako, akoya akozonga lisusu nsima lokola mwana moke, akoya ndenge na explikaki, akotelema na, na mopepe. Ntango akoya na espace, akotelema na espace na ntango na ye, mpo oyo alobaka ekokisamaka, erataka te. Ntango akotelema na mopepe, ekozala esengo ya bato oyo tozo, eh, ya biso bato tozoyamba ye, tozondimela ye, toyambi ye mokonzi mpe mobikisi ya bomoi na biso, mpe tozondimela ye, tokimi mokili, tokimi masumu, tozomipesa epai na ye malgre ba souffrance, malgre, malgre kofinga, kotiola, ba makambo ebele tozomona, mais tozokangama kaka na ye mpe tozoyoka ye. Ekozala pasi mingi na bato oyo bazo bazoyoka ye, bazokima ye. Ekozala pasi mingi mpona bato wana, ekozala kolela mpe bako se retrouver bisika moko oyo bakanaki te, bayebaki kutu te, oyo babandi koyoka bazo ignorer. Moto moko te a supportaka bisika wana. Pe pour la deuxième fois naye komona papa ndenge namonaki papa Elie Nzenza na kati ya desert ya, ya ndenge ya mokolo, azalaki na esengo mingi. Esengo, esengo wana abandaki kokoka ko controler yango te. Azalaki na esengo mingi na motema, abandaki koningana makasi lokola alingi apanzana, lokola alingi apasola, akoma lokola lion. Ba ange nde namonaki ba angelu bazoya ko calmer ye, bazoyamba ye ndenge ba calmaki ye na ndenge akomi na kimia. Pe na koya na pe na apparition ya mama Kipanvita na mabele po aye na azongi na mabele pona ko continuer oeuvre oyo asilisaki te. Bana ya royaume de David na kombo na Yesu Christ Nazareth. Liloba oyo nazali koyebisa bino ezali liloba ya solo pe esi ekokisami dejà pe ebandi. Tomoni mokili ndenge ezo changer, tokoti pe na tango lokola ya Noe. Pe libanga oyo napesi bino histoire, namonaki Jesus Christ Papa Elie Nzenza aye kotombola yango ye moko akotisi yango na kati ya libulu ya libulu ngai na accompagnaki ye natie natiaki mabele. Libanga wana ezali bokonzi ya mabele. Libanga wana nde oyo to bible elo ezoloba pierre angulaire au sommet d'une montagne. Libanga wana ezali euh, naloba ezali Yesu Masiya, ye nde mokonzi ya royaume na mabele. Libanga wana nde eza autorite ya supreme ya Nzambe na mabele. Ata Amerique akokoka kolongola yango te. Moto moko te na mabele akokoka kolongola yango te, akokoka kolongola libanga wana te. Po ngai nazali temoin, nazali temoignage, natiaki mabele na libanga wana. Ngai moko namonaki, ngai moko namoni trone ewuti na likolo eye na lumière ya makasi, eye na gloire ya makasi ekiti na mabele oyo. Oyo azalaki na trone wana ya na ezokita na kati na gloire wana ezalaki papa Elie Nzenza. Na likolo namonaki mokonzi mosusu te, ezalaki kaka Jesus Christ papa Elie Nzenza azalaki na trone na ba angelu na ba service na ye ekiti na mabele pe alobi je suis Emmanuel parmi vous. Bandeko mwana wana ya 8 ans oyo to negligeaka, oyo bato bazali ko negliger ezali kaka ye moko Emmanuel parmi nous oyo azali ye moko lipa na bomoi oyo tozo negliger, oyo azolukela biso bolamu. Il faut toyamba ye, toyoka ye, ye nde Jesus Christ na mabele oyo bato bazali ko douter po bazomona ye na kinzoto. Il faut bakota na molimo, bato bakota na molimo po bayeba azalaka nani. Nde ngai nakutanaka na ye na molimo, nasololaka na ye na molimo pe nazosolola ye na, na, na nzoto. Ezali, ezalaka kaka voix moko pe namonaka kaka elongi moko. En tout cas toyamba ye mingi ba oyo nionso pe na ba oyo nionso bapesa ye mokongo il est temps po bazongela bazongela Nzambe na bango bazoboya ye bazolinga koyoka ye te mais bandimi bayoka bato libanda Tango bazopesa ye mokongo elakisi ke bazozongela mokili, elakisi ke bazozongela mokili, bazali lisusu na Nzambe te pe bayebi Nzambe oyo bazosambela te. Il faut toyamba papa Elie Nzenza lokola tango ezali moke. Soki ozali na doute sambela Nzambe, Nzambe ayokaka, Nzambe asalaka. Nzambe alobaka. Soki otie kondima epai ya Nzambe ndenge ngai natiaki, Nzambe akolobela bino. Akolobela bino pe koleka na ngai. Ngai nalingi bozala lokola ngai pe boleka ngai. Merci mingi, ezali oyo nalingaki naloba mpona lelo. Nazongisi maloba epa mama juge Deborah. Merci beaucoup.